Samedi nyonso lokola mumesano na ville ya Kinshasa, hôtel de ville asenga ete bandeko ya commune basalaka salongo na bakartier na bango mpona kotia propriété na bisika oyo bavandi. Yango wana na likanisi ya mutualité Matapas oyo asangisaki ba jeune samedi le 30 janvier eleki, bana nyonso ya quartier ya commune ya Ngiringiri basanganaki mpona kosala mosala kolongola basalite na kanivo oyo ba chinois batongi kalamikite na commune ya Ngiringiri. Tomoni ba jeune garçon, ba jeune fille nyonso tu ya quartier ya Ngiringiri batie maboko mpona kobongisa na lisungi ya moko na kati na bango Matapas oyo azali jeune awuti mosika na mikili ya poto kasi aye na Kinshasa pe na commune ya Ngiringiri kotombola ba jeune nyonso tu ya Ngiringiri na mosala oyo babengi salongo mpona kotia propriété na commune na bango. Oyoka ba mama ba jeune garçon pe chef quartier ya commune ya Ngiringiri ndenge babeti singonga ngana za mwana bungu na mona exemple eza malamu. Ce qui fait mal à quartier, c'est la commune, c'est la zone où ils sont. Parce que l'État n'a pas été au salaire. Parce que nous avons eu, Ngiringiri oyo babengaki yango mboka ya sika ngonga ebeti.